Osalisa nga. Yawe, osalisa nga. Okita osalisa nga. Yawe, osalisa nga. Yawe, osalisa nga. Kita osalisa nga. Yawe, osalisa nga. Papa, osalisa nga. Yesu. Yesu. Oya Yesu nabeleli yo. Kita osalisa nga. Yawe, kita osalisa nga. Yawe, kita osalisa nga. Papa, kita osalisa nga. Yawe, kita osalisa nga. Yawe, kita osalisa nga. Oh, kita osalisa nga. Kita osalisa nga. Kita osalisa nga. Yawe, kita osalisa nga. Yawe, kita osalisa nga. Yawe, kita osalisa nga. Yawe, kita osalisa nga. Papa, kita osalisa nga. Papa, kita osalisa nga. Yesu. Ozosala yango bien toke. Yesu. Ozobeta maboko na mololo, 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 bikelekele, tia makelele mpo na lokumu na Yesu. Non, non, non. Vous n'aviez pas acclamé. Ah, bobeti maboko te. Il mérite abongi nos acclamations. Na maboko na biso. C'est lui seul ye nde kaka se moko qui a la clé oyo aza na fongola de toutes choses. ya biloko nyonso. C'est lui. Ye nde. S'il décide, soki azwi mokano, personne ne peut s'opposer. Moto akoki kotelemela yango aza te. Un Dieu sans rival. Ah, Nzambe oyo aza na moto atelemelaka ye te. Nani Mokonzi. Yesu. Nani Mobikisi. Yesu. Nani Nzambe. Yesu. Nkolo na ngai, napesi yo matondi mpo na kobatela yo bateli ngai. Nkolo na ngai, napesi yo matondi mpo na kobatela yo bateli ngai. Obundeli ngai etumba na mbula oyo na banguna na nga milimo mabe. Obundeli ngai etumba na mbula oyo na banguna na nga milimo mabe. Nani na mokili oyo, Nzambe na ngai, ayebi kotombola mutu lokola yo e? Nani na mokili oyo, Nzambe na ngai, ayebi kopambola mutu lokola yo e? Nani na mokili oyo, Nzambe na ngai, ayebi koleisa mutu lokola yo e? Ata moko te, Yawe, ata moko te, Nzambe na nguya. Ata moko te, Yawe, ata moko te, Nzambe na nguya. Obundeli ngai etumba na mbula oyo na banguna na nga milimo mabe. Obundeli ngai etumba na mbula oyo na banguna na nga milimo mabe. Nzambe wani. Otasakidila tatu yepoa chilobokati ni mutu Nzambi wani timakina tatu yepoa Nzambi wani we yoyoyo tasakidila tatu yepoa chilobokati ni mutu Nzambi wani timakina tatu yepoa. Ata na bapasi to na esengo, nakoseyaka yo, Nzambe na bomoi na nga. Ata na bapasi to na esengo, nakoseyaka yo, Nzambe na bomoi na nga. Nzambe na nga yeye, yo nde mosungi na nga, obateli nga na moma oyo, Nzambi we. Tusakidila Tatu Yehowa Tshilobo katshidi mutu Nzambi wanyi Timakina Tatu Yehowa Nzambi wanyi we yo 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 Tusakidila Tatu Yehowa Tshilobo katshidi mutu Nzambi wanyi Timakina Tatu Yehowa Nzambi wanyi we yo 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 Tusakidila Tatu Yehowa Tshilobo katshidi mutu Nzambi wanyi Timakina Tatu Yehowa. Est-ce que okoki kobeta ata mololo mpo na lokumu na yo? Super. C'est le cri de joie pour le Tu Seigneur. mérites, mon Dieu. Obongi na yango Nzambe na ngai. Je suis là pour t'adorer, Naza wana mpona kogumbamela te yo. servir, Seigneur. Mpona kosalela yo Nkolo. J'ai donné ma vie pour toi. Napesa bomoi na nga mpo na yo. Toute ma jeunesse, Seigneur. Ah, bolenge na nga nyonso. Depuis l'âge de 17 ans Wuta na mobu ya jusqu'à 17 présent, tina ntango je oyo. te sers, Seigneur. Nazosalela Nkolo. Souviens-toi de moi Kanisela ngai Nkolo. et manifeste-toi, Seigneur. Mpe mimonisa. Oh Père, Tata. qui est comme toi, Ah, nani aza lokola le yo? seul espoir Elikya na biso se moko. de Josué Lokamba. Ah, ya Yoshua Lokamba. L'espoir des pays lointains comme proche. Elikya ya bamboka eza mosika mpe pembeni. L'espoir des mêmes. Elikya ya eklezia ya L'espoir de l'humanité tout entière. Elikya ya mokili mobimba. Le pourvoyeur. Ah, moto oyo apesa. Eza yo, Seigneur. Et c'est toi Jésus. Mosusu aza te. Il n'y a personne. Le créateur de l'univers. Mokeli ya mokili. L'empereur du monde. Ah, mokonzi ya mokili. Le saint des saints. Mosantu Le ya basantu. souverain. Oyo eza likolo. C'est toi, Seigneur. Ezali yo Nkolo. Elaka ya mwana Nzambe eyebani te. Elaka ya mwana Nzambe eyebani te. Yeye senjelelaka. Yeye senjelelaka. Bien aimé, oyembelaka nani? Yes. Tu as des promesses de Dieu. Yo oza na bilaka na Nzambe. Dieu t'a promis. Nzambe alaka yo. Sache qu'il n'est pas un homme. Yeba ete aza moto te. Oublié. Po ete ya bosana. Il n'est pas un fils de l'homme Aza mwana moto te. pour mentir. Po ete ayeba na kokosa. Ce qu'il t'a promis, Oyo alaka yo. il va l'accomplir. Akokokisa yango. Il nous a promis Alaka biso. qu'il reviendra. Akoya. Il nous a promis Alaka biso. l'enlèvement. Ah, konetwama. Il nous a promis Alaka biso. la fin du monde. Ah, suka mokili. Sache que l'enfer existe. Yeba ete lifelo ezali. Le paradis existe. Ah, paradiso mpe ezali. Mais fais le choix. Ah, yo mpona. Elaka ya mwana Nzambe eyebani te. Elaka ya mwana Nzambe eyebani te. Yeye sejelelaka. Yeye sejelelaka. Oh, nayembi elaka. Elaka ya mwana Nzambe ebani te. Elaka ya mwana Nzambe eyebani te. Yeye sejelelaka. Yeye senjelelaka. Oh, yemba elaka. Elaka ya mwana Nzambe ebani te. Elaka ya mwana Nzambe ebani te. Yeye senjelelaka. Yeye senjelelaka. O mingi bakotikala awa na mokilo. Mingi bakotikala awa na mokilo. Yeye senjelelaka. Yeye senjele. O toyembi elaka. Elaka ya mwana Nzambe ebani te. Elaka ya mwana Nzambe ebani te. Yeye senjelelaka. Yeye senjelelaka. O baso elaka. Yeye senjelelaka. Mwana Nzambe ebani te. Elaka ya mwana Nzambe ebani te. Yeye senjelelaka. Yeye senjelelaka. Esengo na biso nyonso tokomona Yesu. Esengo na biso nyonso tokomona Papa. Yeye senjelelaka. Yeye senjele. O toyembi elaka. Elaka ya mwana Nzambe ebani te. Elaka ya mwana Nzambe ebani te. Yeye senjelelaka. Yeye senjelelaka. O toyembi elaka. Elaka ya mwana Nzambe ebani te. Elaka ya mwana Nzambe ebani te. Yeye senjelelaka. Yeye senjelelaka. O Papa Patrick. Yeye senjelelaka. O frère Yosue. Yeye senjelelaka. O bandimi na Yesu. Yeye senjelelaka. O bana mema. Ye Yesu ejelelaka. O toyembi elaka. Elaka ya mwana Nzambe ebani te. Elaka ya mwana Nzambe ebani te. Ye Yesu ejelelaka. Ye Yesu ejelelaka. O toyembi elaka. Elaka ya mwana Nzambe ebani te. Elaka ya mwana Nzambe ebani te. Ye Yesu ejelelaka. Ye Yesu ejelelaka. Bina. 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 Mpo na Yesu. Kita na se. Bina. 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 Yesu. Yesu. O toyembi elaka. Elaka ya mwana Nzambe ebani te. Elaka ya mwana Nzambe ebani te. Ye Yesu ejelelaka. Ye Yesu ejelelaka. Betela Yesu bikelekele, betela Yesu maboko ya bien. Yes. Que Dieu vous bénisse Nzambe apambola bino. Et que Dieu soit béni. Nzambe apambwama. Je l'aime de tout mon cœur Nalingaka ye na motema na nga mobimba parce qu'il m'a aimé le premier po ete ye alinganga uta yambo et il m'a sauvé. Mpe abikisa ngai, asikola Il m'a ngai. Fait du bien. Asali nga bolamu. Il continue à le faire. Azokoba na kosala yango. Sans lui, je serais déjà mort. Kozanga ye wana ngai esi nakufa. Je serais déjà oublié. Ah, wana bato esi babosana Mais ngai. si je vis aujourd'hui, Soki nazobika lelo c'est grâce à lui. Ezali ngolu na ye. Na tuta libaku malamu. Yes. Ya okutana na Nzambe ya malamu. Amen. C'est lui mon père. Ye nde tata oyo ya nga. C'est lui qui prend soin de moi. Ye nde azwaka soin na ngai. Il m'aime. Alingaka Et ngai il vous aime aussi. Mpe alingaka bino mpe. Dis à ton voisin. Yebisa moninga na yo. Tuti libaku malamu. Otuti libaku malamu. Dis à ta voisine. Yebisa voisine na yo. Nzambe alingi yo. Nzambe alingi yo. Loba amen. Amen. Loba lisusu amen. Amen. Aujourd'hui, quand j'ai prié, Lelo nazobondela Dieu m'a parlé. Nzambe alobeli ngai eloko moko. Il m'a dit: Josué, Ayebisi ngai Yoshua pour que les bénédictions spirituelles po ete mapamboli ya molimo atteignent le monde physique, ekokota kati na mokili ya nzoto il y a des principes. Ezali na bamiangu. Parle à mes enfants. Yebisa bana na ngai Ils tolobela bango obéissent à ce que tu leur dis. Bayeba na kotosa na oyo ozoyebisa Et ils bango verront ma main. Bakomona loboko na ngai. Je l'ai glorifié. Na kokumisa ye. Je lui ai béni, je lui ai adoré. Nayebi na kopambola mpe kogumbamela Et ye. quand je suis au bureau, Mpe ntango naza na biro avant de sortir, yambo nabima je chantais et je me concentrais. Nabandaki koyemba mpe na Pour mikotisaki dire à Dieu: Seigneur, mpo na koyebisa Nzambe je vais Nkolo parler à tes enfants. Nakoyebisa na bana na yo Ce que tu m'avais parlé, ce que tu m'avais parlé hier. Oyo oyebisaki nga lobi eleki. Fais quelque chose. Sala eloko moko. Ceux qui me suivront, Seigneur, oyo bakolanda ngai mpe ceux qui vivent le temps de rafraîchissement de leur vie. Baoyo mpe bakobika oyo ezali kimia ya bomoi na Seigneur, fais bango. quelque chose. Nkolo sala eloko moko. Du coup, na mbala moko j'ai vu une chose namoni eloko moko qui m'a étonné. Oyo ekamwisi ngai. J'ai vu une colonne. Namoni oyo ezali colonne. Et au-dessus de la colonne, E likolo ya efelo il y avait la lune ezalaki na sanza et l'étoile. Mpe na minzoto. Et ça brillait. Mpe ebandaki kongenga. Et c'était en bronze. Eh, ezalaki kongenga makasi. Et j'ai dit: Seigneur, c'est quoi? Mpe nayebisi Nkolo ezali nini? C'est symbole. Elembo oyo Qu'est-ce que cela signifie? Elingi eloba nini? Qu'est-ce que cela veut dire, Seigneur? Elingi eloba nini Nkolo? Il me dit: Ayebisi ngai Tu as bien vu. Omoni malamu. J'ai dit: Oui, Seigneur, j'ai bien vu. Abi iyo Nkolo namoni. Il me dit: Je vais visiter mes enfants maintenant. Alobi nalingi namona sikoyo bana na ngai ntango Mais oyo. Toutes mes bénédictions kasi mapamboli na ngai nyonso sont conditionnelles. Ezali na bamiangu. Tous ceux qui respecteront les conditions, baye nyonso bakotosa bamiangu to ils vont mibeko vivre cette bénédiction. Bakomona lipamboli Toutes wana. Leurs bénédictions vont quitter le monde spirituel mapamboli au na monde bango physique. Nyonso ekolongwa na mokili ya molimo ekokɔta na mokili ya nzoto. C'est pourquoi na yango je me suis présenté devant vous ngai nayebi nakomitiama pour liboso vous na bino dire ce que Dieu m'a dit. mpo na koyebisa bino oyo Nzambe ayebisi Et ngai. nous verrons des portes s'ouvrir. Mpe bokomona bikuke Des kofungwama. bénédictions physiques. Mapamboli ya nzoto. On va palper cela. Tokoyeba na kosimba yango. Bien-aimé, molingami il a une force ezali na bokasi. Qui bloque tes bénédictions. Oyo ezokanga mapamboli na yo. J'ai dit une force spirituelle Nalobi bokasi ya qui molimo bloque tes bénédictions. oyo ezokanga mapamboli na yo. Sans cette prière, Ah, na kozanga losambo nous oyo voulons le faire. oyo tolingi tosala, Tu n'auras rien. okoyeba na kozwa eloko te. Tu vas rester toujours dans le monde des promesses, Okotikala kaka na mokili ya bilaka, des visions. Ah, ya emonisi prophéties. ya Mais pour bisakoli. vivre la réalité, Kasi mpo omona oyo ezali ya nzoto, oyo ezomona ya nzoto, c'est difficile. Ekozala pasi mingi. C'est risquant de mourir Ah, ekosenga mpe okufa mpe et ne pas atteindre tes objectifs. Mpe oyebi na kozwa misolo na yo Ne te. pas voir des réalisations de tes promesses. Ah, mpe komona oyo Nzambe alaka yo. Ne dis pas cette phrase que l'enfant de la promesse ne meurt pas. Ah, koloba ete ke no mwana elaka akufaka Tu te. peux mourir. Okoki mpe kokufa na Et toutes bilaka les na yo. promesses vont dans le néant. Ah, bilaka na nyonso ekei na pamba. À cause de ta conduite. Na ntina ya etamboli na Ou yo. alors sans toutefois saisir l'opportunité de ces messages. Yeba na kozwa oyo ezali libaku malamu mpo na kozwa esango na lolenga Ce malamu. que je dis, c'est vrai. Oyo nazoloba ezali solo. Pour que ezala te kaka slogan ya pamba. Ah, naza mwana bilaka. Ngai mwana bilaka na Nzambe kufa te. alaka ngai. Loba amen. Amen. Oyo bayemba moto oyo azalelaka ye akufaka te. Okokufa. Yes. Mpe bilaka ekokisami te. Hébreu chapitre 11 verset 13. Hébreu chapitre 11, le 13e verset, totelemi mpona komema maloba na Nzambe. Hébreux chapitre 11, le verset 13, je lis au nom de Jésus. Amen. C'est dans la foi qu'ils sont tous morts, Na kondima nde bango nyonso bakufa. Sans avoir obtenu des choses promises, Ah. Bazwa ekokisama ya bilaka te. Ah. Mais ils les ont vus et salués de loin, Bamoni yango kaka na mosika mpe bapesi mbote. Reconnaissant qu'ils étaient étrangers et voyageurs sur la terre. Bayebi bacomprendre ke bazalaki nde baleki nzela. Amen. Loba amen. Amen. Mettez-vous. Tokoki kofanda. Ce que je viens de dire, Oyo nauti koloba c'est ce que Dieu m'a parlé. Ezali oyo Nzambe alobeli ngai. Il y a des gens qui ont eu des promesses de Dieu. Eza na bato bazwa bilaka na Or, Nzambe. Dieu n'a jamais menti. Oh, Nzambe akosaka te. Mais leurs promesses Kasi bilaka na bango sont tombées dans le néant. Ekei kaka na pamba boye na libungutulu. Ils avaient eu des promesses du Seigneur. Bazwaki bilaka na Mais Nzambe. ils sont tous morts Kasi bango nyonso bakufi sans avoir vu l'accomplissement des messages. Na kozanga kozwa oyo ezali kokokisama ya Je te dis bilaka. vrai. Ce Nazoyebisa que bino je te solo. dis, c'est vrai. Oyo nazoyebisa bino ezali solo. Des vérités bibliques et des vérités qui se passent dans le monde. Oyo ezali solo oyo eza kati na Biblia mpe solo oyo Qu'est-ce ezali kati que na Dieu t'a mokili. promis? Nini oyo Nzambe alaka yo? Dieu t'a promis beaucoup de choses. Nzambe alaka oyo biloko ebele. Mais ça reste dans le spirituel. Kasi etikali kaka kati na molimo. Mais il y a des principes à faire. Kasi ezali na bamiango esengeli Il y a osala. des méthodes de procéder Ezali na lolenge yo esengeli pour osala obtenir toutes ces bénédictions. po ete yo oyeba na kozwa Pour que mapamboli cela wana. quitte le monde spirituel au monde physique. Yango etika mokili ya molimo ezwa Bien oyo ezali ya aimé, je nzoto. suis un homme spirituel. Molingami, nazali moto ya molimo. Je sais ce que je dis. Nayebi oyo nazoloba. Et Dieu m'a confirmé. Mpe Nzambe ayebi na kobeta Je lokoloto. suis un exemple à suivre. Naza ndakisa oyo esengeli kolanda. Moi-même qui vous parle, Nga moko na oyo nazoyebisa bino j'ai boye souffert. nanyokwami. J'ai traversé des situations difficiles dans ma vie. Naleki na banzela ya pasi. J'ai frôlé la mort. Nayebi nalingaki nazwa J'ai ata été koliwa. empoisonné. Nazalaki na poison. Et ainsi de suite. Mpe makambo mosusu. J'ai rencontré des autorités. Nakutani na bakonzi. Mais dis-moi, j'ai sorti vainqueur. Kasi nga nabimi molongi. Je suis vainqueur maintenant. Nazali molongi sikoyo cause de Dieu. Na ntina ya Et Nzambe. de respect de ce que moi je te dis. Ah, kasi tosa makambo nga nazoyebisa yo. Le monde spirituel est compliqué. Ah, mokili ya molimo ezali na kokoso On makasi. n'a pas eu le temps de tout dire. Toyebi na koloba nyonso te. Mais retiens le peu que je t'ai donné. Kasi kanga moke oyo nga Mais nayebaki na pour que la kopesa bénédiction po ete ozwa lipamboli quitte le monde spirituel au monde physique, elongwa na mokili ya molimo eke eya na mokili ya nzoto ya liboso. Premièrement, Ya liboso. Matthieu chapitre 25, Matthieu 25, verset 31 à 48. Le verset 31 à 48. Je vais prêcher lentement Na koteya na malembe pour la nyonso bonne compréhension. mpo na moto nyonso asosola. Parce que la bénédiction n'est pas réservée pour tout le monde. Po ete lipamboli epesamika mpo na moto nyonso te. Loba amen. Amen. Mais toi, Kasi yo, c'est réservé pour toi. eh, ezali mpo na yo. Comme tu as foulé tes pieds ici. Ndenge otie matambe na yo awa mpe ndenge ozolanda ngai, ezali lipamboli na yo, okoyeba na kozwa yango. Moto moko akobotela yango aza te. Eza susu na sekele mosusu. Nzambe alaka yo, osali losambo, kasi obosani eloko moko, okoyeba na kobungisa lipamboli wana. Yes, ça va aller dans une autre personne. Chez une autre personne. Regarde ce que tu as fait. Tu as jeûné, tu as prié. Mais pour en avoir. Oh non, c'est ça. Et c'est yes. Ça va. Mais c'était pour toi. Kasi ezalaki mpo na yo. Attention aux erreurs. Sala keba na bambeba. Lisons. Totangi. Matthieu 25, du 30e verset au 48e verset. Yes. Lorsque le Fils de l'homme viendra dans sa gloire, avec tous les anges, il s'assiera sur le trône de sa gloire. Toutes les nations seront assemblées devant lui. Il séparera les uns d'avec les autres, comme les bergers séparent les brebis d'avec les boucs. Écoutez. Yoka. Quand le Fils de l'homme viendra Ntango mwana na moto dans sa gloire, kati na nkembo na il va ye, réunir tout le monde. Akosangisa bato nyonso. Et il va séparer Akoyeba na kokabola les boucs bantaba et les brebis. Na bameme. C'est-à-dire les hommes mauvais Bato ya mabe et les hommes bons. na bato ya malamu. C'est ça le travail qu'il va le faire. Ah, yango nde oyo Nzambe Il veut akosala. le faire maintenant. Alingi asala yango sikoyo. Sauter, tanga 35. Yes, le 35e verset. Car j'ai eu faim et vous m'avez donné à manger. Po ete nazalaki na nzala. Yes. Kasi bopesaki nga biloko ya kolia. J'ai eu soif Nazalaki na posa mai. Et vous m'avez donné à boire. Bopesaki nga mai ya komela. J'étais étranger Nazalaki mopaya. Et vous m'avez recueilli. Boyambaki nga na ndako na bino. Yes. J'étais nu Nazalaki mutakala, nazangaki bilamba. Et vous m'avez vêtu. Mais bopesaki nga bilamba ya kolata. Amen. J'étais malade Nazalaki na bokono. Et vous m'avez visité. Boyaki kotala nga. Amen. J'étais en prison Nazalaki na boloko. Et vous êtes venus vers moi. Boyaki epai na nga kotala ngai. Les justes répondront, Mais bayengebeni bakoyanola ye. Seigneur, Nkolo, quand avons-nous vu avoir faim ntango nini biso tomonaki oza na nzala, Nkolo? Et t'avons-nous donné à manger Mpe topesaki yo biloko ya kolia? Ou avoir soif Mpe ntango nini ozalaki na posa mai? Et t'avons-nous donné à boire? Mpe topesaki yo mai ntango nini? Quand avons-nous vu étranger Ntango nini tomonaki yo mopaya? Et t'avons-nous recueilli Mpe toyambaki yo na ndako? Ou nu Tomonaki yo mutakala? Et Mpe topesaki yo bilamba ya kolata? Quand avons-nous vu malade Ntango nini tomonaki yo obeli? Ou en prison To mpe na boloko? Et sommes-nous allés vers toi? Mpe toyaki epai na yo? Et le roi leur répondra, Mokonzi akoyanola bango. Je vous le dis en vérité, Nayebisi bino ya solo. Toutes les fois que vous avez fait ces choses Ngonga nyonso bino bosalaki. Yes. À l'un de ces plus petits de mes frères, Ata na moko kati na biso. Ah. C'est à moi que vous les avez fait. Yango nde bosalaki epai na ngai. Amen. Loba amen. Amen. Est-ce qu'on peut acclamer Tokoki ce verset? Kobetela Nzambe maboko mpona likomi oyo. Nani mokonzi? Yesu. Nani mobikisi? Yesu. Écoutez ce que dit la parole. Yoka oyo maloba ezoloba. Dieu dit ceci. Nzambe alobi boye. J'étais malade. Nazalaki na bokono. Mais vous êtes venu me visiter. Kasi boyaki kotala ngai. J'étais en prison. Nazalaki na boloko. Mais vous êtes venu me voir. Kasi boyaki kotala ngai lisusu. J'étais nu. Nazalaki bolumbu. Mais vous m'aviez vêtu. Kasi bolatisaki nga bilamba. J'avais faim. Nazalaki na nzala. Mais vous m'aviez donné à manger. Bopesaki ngai ya kolia. Mais les justes répondront. Kasi bayengebeni bakoyanola. Seigneur, Nkolo, dans nos vies, ntango nini tomonaki yo malade ou en prison Na ou avoir faim, et nous sommes venus t'assister. Toyaki ntango nini? Et le Seigneur répondit. Nkolo ayanoli. Toutes les fois que vous les faites, Batango nyonso bozokosala à yango l'un de mes disciples, na moko ya même mosali le na plus ngai petit, atako ya moke vous wana le faites à moi. Bozosala yango epai na ngai. Recevez votre héritage. Boyamba oyo ezali Vous libula na bino. êtes les bénis de mon Père. Bozali bato baza bapapa Alléluia. na nga. Amen. Bien-aimé, Molingami, ça, c'est un point clé. Yango ezali litono eza na Nous nous fongola. appelons des chrétiens, nous sommes des chrétiens. Tozobengama bakristo. Est-ce que nous appliquons ces choses Ya solo tosalaka makambo à nos frères et sœurs? Na bandeko na biso basi mpe mibali? Tuna moninga na yo. Demande à ton voisin. Est-ce que yo osunga ba prisonnier? Yes. Tuna ye. Amen. Soko osungaka te, loba oui, nasungaka te. Tuna moninga na yo, osungaka prisonnier? Mama, otuni papa te. Yo osunga ba prisonnier, okende otala bango. Kasi yanola. Amen. Kabeya, yo osunga ba prisonnier? Moïse. Exaucé. Ah, Jonathan. Aïe. Eh, eh. Yesu e nalingi baexplication mile te. Okenda na prison, otala baprisonnier, ngai nayebi yango te ndeni nga mokambi na. Yesu e. L'assemblée est composée de méchants, hein, ou de Ah, méchantes. Lisanga ezali ya bato Je ya reviens kanza. chez le papa. Ah, naye epa bapapa ai ei ayaya. Ao raisonner. Yesu e. Donc, inutile d'insister. Ah. To continuer verset. Le même verset, Matthieu chapitre 25. Kaka Boyoka, likomi wana. Suite. Tanga Koba. 40. Le verset 40. Et le roi leur répondra: Pe mokonzi akoyena lobango. Je vous le dis en vérité, Nayebisi bino ya solo. toutes les fois que vous avez fait ces choses à l'un des plus petits de mes frères, c'est à moi que vous les avez faites. Ah, bosalaki yango epa na ngai. Amen. Continuez, 41. Ensuite, il dira à ceux qui seront à sa gauche: Akoloba na bo bakozala na loboko ya mwasi. Retirez-vous de moi, maudits. Bokende mosika na ngai, boza ba maudits. Bato balakelama mabe. Même si vous priez, Atako bozobondela, mais vous ne faites pas ces choses, kasi bosala makambo oyo te, vous êtes les maudits de Dieu. Oza oyo Ce bato n'est oyo pas Nzambe moi, alakelama c'est la mabe. parole. Eza nga te, ezali maloba na Boyi Nzambe. na nga te. Boso prendre na nga te, c'est la parole de Dieu. Eza maloba na Nzambe. Avant de s'en aller, yambo yakende, avant d'être enlevé, yambo ye anetwama, il a laissé cette parole atikaki maloba oyo à ses disciples et à nous. Na bayekoli ni mpe na Nous biso. sommes ses disciples. Tozali bayekoli na Mais ye il te. dit ceci. Kasi alobi boye. Il dira à ceux qui seront à sa gauche: Akoyebisa na ba oyo baza na loboko ya mwasi, Retirez-vous de moi. bolonga pembeni na ngai. Maudit. Bino bolakelama mabe. Phrase de Bangisanga. Allez dans le feu éternel Bokende na moto oyo ya libela qui a été préparé pour le diable et pour vous. oyo Et ses ebongisama anges. mpo na Satana mpe mpo na bino baange na ye. Eh. C'est-à-dire, il y a des chrétiens qui iront en enfer. Elingi mpe eza na bakristo À cause bakokende na de cet lifelo acte. na ntina ya likambo oyo ya mosala Bien-aimés, oyo. prenez soin de vos semblables. Ah, boyeba na kozwa soin ya bandeko na bino. prisonniers. Ah, ya bato baza na boloko. Prenez soin des aveugles. Bozwa soin ya bato oyo Des baza pauvres, elanda, des bato bakufa misérables. miso, bato ya Prenez soin des malades. babola, ya babeli. Car vous serez récompensés Po ete bokozwa lifuti na bino. ici dans ce siècle Awa na mabele et dans oyo le siècle à venir mpe na mikolo ezoya. pour éviter le feu éternel. Mpo na koboya moto ya libela. Écoutez, je continue. Yoka nazokoba. Car j'ai eu faim Po ete nazalaki na nzala. et vous ne m'avez pas donné à manger. Mpe bopesaki ngai kolia te. J'ai eu soif. Nazalaki na posa Vous komela ne mai. m'avez pas donné à boire. Bopesaki nga mai te. J'étais étranger. Nazalaki Vous ne mopaya. m'avez pas recueilli. Ah, boyambaki nga te. J'étais nu Nazalaki bolumbu. et vous ne m'avez pas vêtu. Mpe bolatisaki nga bilamba te. J'étais malade Nazalaki na et en bokono. prison Mpe na et boloko. vous ne m'avez pas visité. Mpe botalaki ngai te. Ils répondront: Bakoyanola. Seigneur, Nkolo, quand avons-nous vu ayant ntango faim nini tomonaki ozalaki na nzala, ou ayant soif ou tozalaki na étranger posa ou nu komela, tozalaki bolumbu, ou malade tozalaki na ou en bokono, prison? tozalaki na boloko. Et avons-nous, Seigneur? Oh là là. Il leur répondra: Ayanoli Je bango. vous le dis en vérité. Nazoyebisa bino Toutes solo. les fois que vous n'avez pas fait ces choses, Na batango nyonso bosalaki À makambo oyo l'un de ces te, petits. na moko ya ngai, c'est à moi que vous ne l'avez pas fait. ezali nde na ngai bobandaki kosala yango te. Et ceux-ci iront au châtiment éternel. E bato wana bakokende kati na Mais les kobetama na justes pasi. à la vie éternelle. Kasi bayengebene bakobika Est-ce qu'on bomoi ya peut dire seko. trois fois, c'est la vérité? C'est la vérité, c'est la vérité, c'est la vérité. Alléluia. Amen. Donc, prendre soin, Kozwa soin ya soutenir les faibles, kosunga bato botau, soutenir les pauvres, kosunga babola, rendre visite aux kokende malades, kotala babeli, aux orphelins, yes, na bana Aux bitike, veuves. na les basi ya soutenir, kofeba, les consoler. kosunga bango, kobondisa Même si mitema tu na n'as bango. rien. Ata koza na eloko te, Mais ta visite, kasi kotala na yo peut faire quelque chose. ekosala eloko moko. Alléluia. Amen. Tes consolations, Ah, kobondisa Peut mitema faire quelque chose. esalaka eloko moko. Ton action de grâce, Ah, kopesa na wana oyo ou alors kopesa. ton aumône, l'aumône. To libonza Peut faire babola wana. quelque chose aussi. Yes, ekosala eloko moko. Mais bien aimé, Molingami, il faut prêcher ces choses aux chrétiens. esengeli koteya makambo na bakristo. Dieu m'a tiré l'oreille. Nzambe abendi nga Ah oui, matoi. mon fils, toi tu le fais. Ayebisi nga yo osalaka Mais yango. tu dois aussi. Dire à tes enfants Esengeli koyebisa mpe na bana na et yo à tes semblables, mpe na baoyo bakokani na à yo tes correspondants, na baoyo baza ya ceux qui te suivent de loin de baoyo près, balandako na de mosika respecter cela. Bayeba na kotosa Toi, makambo. tu es sauvé. Yo obiki Il faut sauver aussi les mpe autres. Bato mosusu esengeli babika na nzela na yo Pour que les bénédictions quittent le monde spirituel po ete mapambo au monde elongwa physique, ekota na tu mokili dois ya nzambe. Respecter cela. Esengeli otosa makambo oyo. Amen. Nani ayoki nga? Amen. Tuna moninga na yo. Demande à ton voisin. Olingi lipamboli? Tu veux la bénédiction? Elongwa na molimo ekoma na nzoto. Ah. Tuna moninga na yo. Yes. Olingaka lola? Olingaka Okota lola? Lola. Alléluia. Amen. Répondre ye. Soki olingaka Yanola te, ye. likambo verset concerné yo te. Yes. Si tu n'aimes pas le ciel, Soki olingaka elola si te toi tu es candidat à l'enfer, soki yo ozali moto oyo Là, obongisa ne wana na respecte lifelo pas cette chose. wana kotosa makambo Mais te si tu aimes le ciel, soki olingaka tu likolo es candidat au paradis. Soki oza moto oyo abengisama Tu es na le fils paradis, de Dieu. Ozali mwana na Tu dois Nzambe respecter cela. esengeli Tu otosa es le makambo béni de l'Éternel. ozali moto apambola Toutes les bénédictions vont venir. Mapamboli nyonso ekoya Même les esprits atako milimo vont te servir. Bakoyeba na kosalela yo Ils vont te secourir. Bakoyeba na kosunga yo Loba amen bana. Amen. Parce que tu as respecté ces principes. Po ete otosi bamiango C'est un principe clé et sacré. Ezali miango oyo ezali na fongola mpe eza ya bule Yo soki obeti kara na likambo oyo Nzambe mpe akobeta yo kara. Yes. Nani mokonzi? Yesu. Ezali très profond bana Nzambe. Amen. Mais à l'église, Kasi na nous église trouvons plusieurs chrétiens tozomona qui bakristo ne ebele s'occupent pas oyo batalaka kutu de te leurs semblables, ah na bandeko na qui ne bango s'occupent pas des malades, batalaka kutu babeli ni même te ceux qui sont éprouvés. Atako baoyo Même bakufela s'il faut contribuer. Atako kocontribue C'est tout un problème. ezali pasi Tokopesa communiqué ti tolembi. Ah. Oyo ota na liste kaka que personne pas. Yes. Nga moko nazwi na sani Na na bakisi. bakisi. Mais tu viens ici en pleurant. Kasi oyaka na kolela Toujours des demandes, des plaintes auprès du Seigneur. papa kolela Nkolo pesa, Nkolo sunga, mais Nzambe toi pesa. tu ne donnes pas. Kasi yo opesaka te loboko makasi Nkolo soutient-moi, mais toi tu ne Nkolo soutiens sungaka pas. Ni yo même l'œuvre sungaka de te Dieu, atako ni les serviteurs, osungaka ni te tes semblables. Atako basali na Nzambe awa Oza osungaka motema bango mabe. te yes tu as un mauvais cœur. Il a une sœur, on prie ensemble avec eza elle. na ndeko moko ya mwasi tobandi kobondela na elongo Je garde son nom. Nabombi nkombo na Je ye pense maman Varoyebi na maman Florence. Ah. Elle avait toujours des problèmes. Azali kaka na bamakambo Donner, elle ne donnait pas. Kopesa apesaka te Soutien, rien. Kosungasungaka te Son mari travaillait. Mobali nde abandaki kosala Il gagnait quand même l'argent. Abandi kozwa mwa misolo Mais le mari ne faisait rien pour sa femme. Kasi mobali abandi kosala eloko te mpo na mwasi na ye Mais tous les jours, kasi mikolo nyonso sa femme pleurait toujours. Mwasi nazolela kaka Nzambe, mobali na nga, Ah. Nzambe, sunga, Nzambe. Même à l'église. Ateko na eklesia Bosengi, non, demandons le Saint-Esprit. Lui, Ah. toujours mon mari. Mobali na nga kaka Demandons telle chose. Lui, toujours mon mobali mari. Na nga kaka ye sijini ezalaka mobali na ngai Adorons l'Éternel. Lui, toujours mon mari. Seigneur. Atako Et gumela. pane, eloko mosusu te. Nzambe, mobali na nga, azala boye, mobali na nga, sunga ye, mobali na nga, Nzambe. Ye ka mobali na ye Un jour, je suis venu dire, mais c'est, ndeko mwasi ozana sujet mosusu te. Toi tu n'as pas un autre sujet? Parce que, ah, berger, yo penza. Ah, mobateli mpate. C'est kaka Justin, Kaka kaka wana. Justin, kaka Kaka ye. Justin. Yo mona mosusu te. Ei Omilelaka mikolo nyonso. Justin ayaki atikeli nga loko te, atikeli ka bana. Justin, Justin, tous les jours. Mikolo nyonso Tu n'as pas un autre sujet. Oza na likambo mosusu te ya koyebisa Nzambe Sunga misala Nzambe asungaka te amilela kaka. Ah. Sala boye eloko te amilela kaka. Ai Loba amen. Amen, Un papa. jour j'ai rencontré son mari. Mokolo moko nakutani na mobali na ye Ayi papa na opiniri aza mwasi mabe. Ah. Ngabi te. Aza mwasi no mama bana no sunga ye et tout et tout et tout. Et akomi opesa mbongo soki alingaki na apesi mbongo ayi banoteka ikonso. Dîme apesaka dîme te. Ah. Asaka eloko te. Ei Tunanga conclusion. Conclusion papa eza nini? Justin azweli mbanda boye. Ai Yaka lisusu koliaka c'est Justin. Ah. Bien-aimé, prends soin des Bolinga malades. zwa soin bato Priez baza pour les na malades. bondela mpona Visitez babeli. les malades, même aux hôpitaux. Ateko na bahôpitaux. Vas-y, Kende. kende, kende na hôpital. Amen. Kende visiter même inconnu. Yes. Loba amen. Amen. Même quelqu'un que tu ne connais pas, tu Ata peux lui moto rendre oyebi visite, te. tu pries pour lui. Kende kobondela S'il a mpona quelque ye. chose, tu lui donnes et Otikeli tu ye. pars. Amen. Ton Dieu va agir. Nzambe no akosala. Il va aussi te bénir. Akoyeba na kosala Il est fait à cause de Dieu. Osala ngo na ntina Nzambe Alléluia. Amen. C'est un ordre divin. Ezali mobeko Nzambe Tu dois apesi. respecter cela. Esengeli otosa yango Aïe, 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 aïe. Psaume chapitre 41. Psaume Boyoka 41. sikoyo eloko ekuvraka ngai bana na Nzambe. Amen. Tala soki osali eloko Dieu va toujours Yes. te Nzambe protéger. akosala kobatela kaka Il ne va pas te livrer au bon plaisir des méchants, akoyeba na kotika te na bato ya kanza ni même. Devant tes ennemis. Tu n'échoueras jamais. Dieu ne permettra pas aux ennemis de t'attaquer et de Ils vont te faire la guerre. Mais ils ne te vaincront jamais. Amen. Mais vous êtes comment? Vous voulez qu'on prêche comment? Toteya makambo bateyaka te to toteya nde na telemi matoi ezoloba na matoi. Ah, Comme ça monoko ezoyoka. ah. Tosala bongo. Nazwi micro natie na litoi makambo ezobima na mandi. Siko voilà. Alors, comprenez ce que je dis. Ce sont des vérités bibliques. Ezali basolo ya bibilia. Psaume chapitre 41. Lisons. Psaume 41. Psaume 41. Au chef de son, psaume de David. Oyoki? Psaume de qui? Ah, nzembo ya David aussi Dawidi était un homme de la même nature que nous. Azalaki moto lokola biso. Mais une chose, kasi eloko moko, il faisait ces choses. Azosala makambo oyo. Il mettait son cœur à mettre en application ces abandi choses. Kotia motema ne na na misala Mais les malheurs aussi kasi avaient atteint David. Eyaki na Mais David. Écoutez ce que David nous a kasi dit. Yoka David makambo ayebisi L'homme qui expérimente aussi moto oyo amonaki la force, la puissance, la bénédiction du oyo Seigneur. Ezali ngolu Lisons. Makasi mpe lipamboli na Nzambe. Otangi. Heureux celui qui s'intéresse aux pauvres. Ah, oyoki. Esengo na moto oyo asala nini? Azali mpe kotala babola. Bola, amen. Au jour du malheur, l'Éternel le délivre. Ah, oyoki. Amen. Au jour du malheur, na ntango ya pasi, l'Éternel le délivre. Nzambe akoya kokangola yo. Mais toi, kasi yo, tu n'as pas même le temps de visiter les pauvres. Ozwaka ntango te ya kotala tako Nous sommes nombreux ici. Toza ebele awa. Mais il y a des pauvres parmi nous kasi eza babola kati na biso qui a pris l'initiative de rendre visite à l'une de nous parce qu'elle est pauvre, parce qu'il est pauvre. Yes, nani azwa likanisi oyo nakende kotala moto songolo to pakala po ete aza mobola aza te. Même des serviteurs. Atako basali. Ils ont toujours l'habitude, si quelqu'un a l'argent, des visites, des prophéties, ainsi de suite. Ah, baza ndenge Pour gagner quelque chose. Mpona kozwa mwa misolo. Mais si quelqu'un n'a rien, soki moto aza na eloko te, même les prophéties, atako il n'y a même pas de visite. Lisako eza te atako kotala ezali te. Ah. Souvent, moi, je fais le contraire. Ngai nasalaka siko ngai nabalusaka nakendaka nde kotala babola. Nani Mokonzi, Yesu. Je rends visite aux pauvres, nakenda kotala babola, je leur donne le nécessaire napesaka bango oyo ya motuya et je pars. Epe nakei. Ceux qui ont besoin de quelque chose. Baoyo baza na posa ya eloko moko. Mais les riches, kasi bato ils ont tout. Ils croient que baza na nyonso bakanisaka à ete travers les richesses, na nzela ya bozwi na bango gagner. Bakoki kozwa nyonso. Mais ils ont des problèmes sérieux, plus que même les pauvres. Kasi baza na makambo mingi na ba Je visite tout le monde, koleka tako les babola. Riches et les pauvres. Natalaka bato nyonso babola na bato Écoutez, ya bozwi kasi boyoka. Heureux celui qui s'intéresse aux pauvres. Esengo na moto atalaka Au babola. Jour du malheur, na mokolo ya pasi, l'Éternel les délivre. Nzambe akokangola ye. L'Éternel les garde Nzambe akobomba ye et lui conserve la vie. Mpe akopesa bomoi. Il est heureux sur la terre. Akozala moto na esengo na mase na Qui mabele veut oyo. être heureux ici sur la terre olingi ozala moto na esengo na se na et mabele être oyo heureux dans son royaume. Mpe ozala moto na esengo na Celui bokonzi qui na ye. S'intéresse aux pauvres. Moto oyo azali kotala babola. Mais écoutez, il y a un principe, hein. Kasi yoka ezali na miango Un moko. Pauvre ne peut pas s'intéresser aux pauvres. Ah, mobola akoki kotala moninga ne mobola Akozwa te nini? akopesa ye nini to Les akozwa nini? Pauvres s'intéressent aux riches. Ah, mobola atalaka nde Tongo tongo yo olali ya aza na porte ndako. Yes, amen. Aosenga. Ah. Tongo tongo ya azoluka ne riche. Amen. Aketala akotala moninga ne pauvre pas zwa. Nini eloko te libungu tulu. Vous comprenez? Amen papa. C'est-à-dire toi tu n'es pas pauvre. Elingi bete yo oza mobola te. Mais les riches. Kasi bato na bozwi. Est-ce que vous savez ce que moi je veux dire? Vous comprenez quand même, hein? Bososola oyo nazoloba. Les riches. Bato na bozwi. Prenez l'exemple de notre pays. Topesi ndakisa ya mboka na biso. Au 2028, il y aura des élections. 2028 ekozala na baélection. Ils viendront, même dans des quartiers reculés, atako na baquartier oyo ya chercher fin les fond, pauvres. Bakoya koluka babola. Pour avoir l'argent, pour Pour avoir la le kozwa succès, mbongo. pour avoir le mpona poste. kozwa mpona kozwa Ils viendront vous chercher. Bakoya Mais kopesa c'est ye vous voix. qui leur donnez les postes. Me bino nde bopesaka bango baposte. Ils sont enrichis à cause de vous. Ah, baza bato na bozwi na ntina na bino. Mais s'ils possèdent, kasi soki bazwi yango ils ne s'intéressent pas à vous. Babosani bino. Même les numéros. Atako Même les numéro. visites, pas question. Ah, bakotala kutu te bayaka S'il te. vient, c'est Soki avec baye. intérêt. Ah, na intérêt moko boye quelque part. Nani Mokonzi? Yesu. S'il vient, soki baye comme nous, aujourd'hui, ndenge lelo si un riche il vient vous voir, soki moto na bozwi moko et aye ainsi de kotala suite, ou dans votre quartier, aye na kati ya quartier na il bino y a quelque chose eza na eloko moko aye qu'il veut retirer de vous. Aye kozwa kati na yo. Aye na mokuku ya mbongo. Oh, Ah. ayaki na quartier na biso Ah. bameli nini tu atiki mbongo tutu ayebi eloko oyo aye osala. Kosala Il amen veut retirer quelque chose de vos chances, aye kozwa eloko moko. Vos étoiles ya Ah. ake Aye nango kozwa ba chance. aye mpo nasala nini azwa baétoile na bino yake esu kodondwa Aye. donc azoboma bino à petit fait. Amen. Omona atiki boye bino bobundi kutu na mbongo boswani kutu Bobundeli, bozokisani. Bozokisani. Nani mokonzi? Yesu. Nani mobikisi? Yesu. Je dis, je ne suis pas pauvre. Nalobi naza mobola te. Je vais rendre visite aux pauvres. Mais kasi nakenda kotala Pour babola avoir quelque chose. mpona kozwa eloko moko. Aïe, aïe, aïe. Yes, Ah, amen. comprendre nga te? Amen. C'est le principe spirituel. Ezali miango ya molimo. Tu les rends visite pour Ozokende avoir kotala quelque chose. babola po ete yo ozwa eloko moko. Amen. Ouais. Amen. Oketa la pauvre. Yes. Osali nini? Obondeli mpo na ye. Osali nini? Oteyi ye. Osali nini? Otikeli Opamboli ye ye. mpe. Lipamboli na nkolo esali nini? Elandi yo. Amen. Yo en tant que chrétien obotoli ye eloko te. Amen. Obénir ye, Nzambe epasa nini? Abénir Apamboli yo. yo. Mais ceux du diable Kasi baoyo ya Satana bazopesa po azwa nde eloko. Amen. Il te donne pour recevoir Ah, vous avez compris, hein? Amen. Est-ce que tu es pauvre? Demande à ton voisin Tuna et à moninga ta na. voisine. Oza mobola? Oza mobola te? Loba nga na mobola te. Nga mobola Nga te. na riche. Nga aza riche. Mais na comprendre. Mais na La comprendre. Bible dit, Bible heureux dit, celui qui s'intéresse aux pauvres. Esengo na moto oyo atalaka Au jour babola. du malheur. Na mokolo ya pasi. Omoni sikoyo intérêt? Ah. Intérêt na biso yango wana. Yes. Mokolo ya pasi Nzambe akangoli yo. Amen. Parce que os'intéresse na babola. Amen. Et continue koloba lisusu. Yes, ça continue. L'Éternel les garde Nzambe akobatela ye et lui conserve la vie. mpe akopesa bomoi. Même si tu as été empoisonné, atako batielaki yo Dieu poison, va se souvenir de toi. Nzambe akokanisela yo. Non, celui-ci ne peut pas mourir. Moto oyo akoki kokufa te. Même s'ils viennent la nuit pour ton Atako sorceler. baye butu mpona koloka Non, yo, pas celui-ci. baba te oyo Il te. était. Même maintenant au Béli, Ah, Dieu même si tu es viendra malade. toujours te secourir. Nzambe akoyaka mpona kosunga yo. Mais il y a d'autres personnes Kasi eza na bato misusu qui tombent malades. oyo Mais akwei na Dieu si, mokolo. non, il peut Nzambe s'en atali aller. akende na ye. Akende kaka. Akende. Attends, attends, akende. Akende. Yes, asungaka te, motema mabe. Alléluia. Amen. Okomoka kulu na quartier. Quartier nyonso akende, Aïe. akende. Balakisa Nani na mokonzi? molia. Amen. Yesu. Autre chose, Eloko mosusu, les bénédictions des pauvres mapamboli ya babola sont très importantes pour ezalaka nous. motuya mpo na biso. Tango pesa, ah papa, Nzambe Nzambe apambola yo. apambola yo. Dieu va te bénir aussi. Nzambe akopambola yo mpe. Ah papa, osunga oyo salinga. Ah. Nani eloko pesa te papa. Yes. Mais Nzambe Apambola asunga yo. Nzambe pa kosunga yo. Amen. Nzambe na ngai. Et tu ne le livres pas au bon plaisir de ses ennemis. Amen. Donc tu ne seras pas livré. Okozala moto Même bakopesa s'ils te viennent na 10 000, meka. Atako baye Même 10 000. c'est tout un pays Atako mboka mobimba baye contre toi. likolo na Dieu yo, va toujours te délivrer. Nzambe akokangola yo kaka. Tu auras la vie sauve. Okozwa kaka oyo ezali bomoi. L'Éternel le soutient sur son lit de douleur. Nzambe akoyeba na kosunga ye atako na pasi na ye ya Il le kobela na soulage de toutes ses maladies. mbeto. Akoyeba na kopesa ye kimia atako na bokono. J'ai dit Éternel, Nalobi oyo Yawe aie pitié Nzambe de moi. yokela ngai Donc, mawa. David aussi avait des problèmes. Dawidi azalaki mpe na makambo. Il était combattu, Babanda obundisa mais ye, il était toujours vainqueur. kasi azalaki kaka molongi. Voilà les secrets. Tala lisekele. Tu vas continuer ce verset jusqu'à la fin. Okoba na verset ntina suka. Alléluia. Amen. Donc, aille l'idée, l'habitude de soutenir les pauvres. Zwa De rendre visite aux malades. Kokende kotalaka De les soutenir, même dans ta prière. Mpe kosunga bango na De visiter les pauvres, les orphelins, babola, des prisonniers. bato oyo bakangama na boloko. Moi aussi, je le fais. Nga mpe nasalaka yango. Je dispose mon argent. Nazwaka mbongo Je vais na en nga, prison nakendaka na- pour rendre visite aux prisonniers na et je boloko. leur donne. Mpe napesaka bango. Je prie pour eux. Nabondeli mpo na Et bango. après, pour finir, Mpe na nsima je les soutiens nayebi na kosunga bango dans mes relations. Ah, na barelation na ngai mpo Mpe babima. babimi. Amen. Même ba condamné à mort, vous Yes. êtes témoin. Amen. Abimi. Amen. Même na bolobaki ya kobima te, azangi mutu akosunga ye. Ah, Akobima. abibi. Amen. Je vois un frère ici, yaka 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 frère. Tobeteli nkolo maboko. Betela Yesu maboko ya bien. Yo bakangaka yo. Bakanga ngai. Osali na prison mikolo boni? Abeti une année. Na prison hein. Na prison. Obima ndeni? Abimaka ezalaka nafandaka boye, obenga ngai nazalaka mpe na église mona. Nani apesaka mbongo? Mutu te. Mutu te. Ah. Ah, obosani mutu apesa mbongo. Apesaka moto ana mbongo te. Frère, nani asunga na prison? José Lukamba. Oh? Nani asungaka yo? Moto asungaka ngai José. Son dossier était compliqué. Ah, likambo ezalaki na kokoso makasi. Il était innocent. Azalaki moto asalaki eloko te. On l'avait arrêté Kasi parce bakangaki qu'il ye avait participé. po ete ye azalaki. On l'avait condamné. Bayebi na kokondane. Il a fait une année. Asali mobu Ndeko, moko. maman ya ye oyo aboti ye. Ah, Elle venait chez moi, abandi koyepa na j'envoyais ngai. l'argent. Na otinda mbongo. Maman azoke olia yango. Ah. Quand on était à Kombe, hein? Glody ye. Ti na bengani maman na biko ya kisusa te. Amen. Oza na kindoki, oza pamba te. Yes. Comment ton fils lolenge nini mwana na mobali prison. aza na boloko? Je t'ai appelé, je donne l'argent, toi tu bouffes. Nabengi yo ko napesi mbongo mpo Moi-même, j'ai pris mon argent. Namona nazwi mbongo na nga. J'ai donné à Glody. Napesi Glody. On a fait des démarches. Tosali badémarche. Alléluia. Amen. On a donné, on avait demandé quelques sommes. Basengaka. Directeur à prison à Sengi. Yes. Allez, totindi yango. Na tsombo. Allez, baye kobimisa ye. Bien qu'ayeba te ndenge abimaki. Alléluia. Amen. C'était comme ça. Ezalaki Nani lolenge mokonzi? wana. Yesu. Et frère abimi. Amen. Ye yo toza na ye. Amen. Est-ce que c'est esengo te? Esengo. Alléluia, bana Nzambe. Amen. Que Dieu te bénisse. Nzambe apambola yo. Betela Yesu maboko bien. Même kolia na ye, il faut natinda mbongo. Amen. Apesanga numéro moko tala. Frère, numéro ya moto wana, moto yango azaka na prison soki abima. Hein? Atika na prison, hein? Ah, merci. Oyebi ke ye aza prisonnier. Ah. Aza na téléphone te. Mais il y a un homme là-bas, Eza na oyo aza na moto téléphone. Aza na Sikoyo naboyi kopesa mbongo epa mama na bibo toluka mécanisme. Nabi frère, est-ce que oza na mutu kuna oyo tokoti na yo papa zwa numéro oyo. Ah. Oyebi mutu yango ye prisonnier a escroquer mbongo deux fois. Aïe. Tour mosusu natili 80 000 francs. Ah. Azwi apesi ye te. Amen. Tour mosusu natili 50 000 francs. Azwi apesi ye te ngabe oh. Mais frère ozwi te oh papa nazwi ngabe frère oyo opesanga numéro benga na be. Oyebi eza na pasi. Amen. Eh, luka numéro mosusu ndayo luka numéro mosusu nakoma otindele mbongo. Amen. Ti Nzambe asungaki aye kobima. Amen. Tuna moninga na yo. Yes. Obimisi bato combien na prison? Obimisi bato combien na prison? Ovisite combien de personnes? Ovisite combien na prison? Nous voulons maintenant le faire. Tolingi tosala yango sikoyo. Loba amen. Amen. Yebisa tozosala yango sikoyo. Tozosala yango sikoyo. Tokangisa mbongo. Tozokangisa mbongo. Po tobimisa mutu moko na prison. Po tobimisa mutu moko na prison. Tokangisa mbongo. Yes. Tokangisa mutu moko na hôpital. Amen. Loba amen. Amen. Yebisa moninga na yo. Ah. Je prends la décision. Nazwi mokano. Aujourd'hui. Aujourd'hui. Moi-même de ma propre manière. Moi-même de ma propre manière. J'irai visiter l'un de nous parmi nous. J'irai visiter l'un de nous. Et je vais encore visiter aussi quelqu'un dans l'hôpital Je que vais je ne encore connais pas. visiter quelqu'un dans l'hôpital Loba amen. que je ne connais pas. Amen. Soki prison musika biso tozali tokokende kotala na délégation na okenda bango. Amen. Mais pour na rendre visite et pas na moninga na biso azawa. Hein? Oyo omoni te. Yes. Luka adresse na ye. Amen. Ok tala ye. Yes. Kutana na berger, demande l'adresse. Amen. Il va te donner. Toutes les adresses sont là. Amen. Ba adresse nous Kende kotala ye. Loba amen. Amen. Nani mokonzi. Yesu. Moi, je dis la vérité. Nga nalobaka solo. Bien aimé, pour que la bénédiction quitte le monde spirituel au monde physique, Po ete lipamboli elongwa na mokili ya molimo Il y a des nyonso ya préalables. nzoto, eza na makambo esengeli otosa. Nani mokonzi. Même Jésus lui-même, Atako Yesu il faisait cela. abandi kosala yango. Matthieu chapitre 8, verset 14 à 17. Matthieu 8 14 à 27 À 17. à 17. Ah. Sala noki mpo napesa yo verset comme ça to prier. Yes. Nzambe asala kati na yo. Amen. Ozo bloquer bénédiction yo moko. Tu bloques la Tu bénédiction es seul. sorcier. Oza ndoki ya vie na yo. Tu es une sorcière de ta vie. Oza ndoki ya bomoi na yo. C'est toi-même qui ensorcelle ta vie. Yo moko ozoloka bomoi na Ne yo. cherche pas de sorciers de la famille, Koluka bandoki ya libota te ni de quartier. to ya quartier Mais te. toi-même. Kasi yo moko. Tanga sala noki. Matthieu chapitre 8, le 14 à 17. Ah. Ah. Jésus se rendit ensuite à la maison de Pierre, Ah. Yesu akende na ndako ya nani? Na ndako ya Petelo. Qui était malade? Sa belle-mère. Hein? Sa belle-mère. Bokilo na ye. Bokilo ya Jésus? Non, il y a- Bokilo ya Pierre. Tanga. Ah. Dont il vit la belle-mère couchée et ayant la fièvre. Ah, oyoki? Amen. Qu'est-ce qu'il avait fait? Asalaki nini? Il toucha sa main et la fièvre la quitta. Amen. Alléluia. Amen. Est-ce que Jésus lui avait donné l'argent? Yesu apesaki ye mbongo. Parce qu'il n'avait pas l'argent. Mpo azalaki na misolo te. Mais il est allé quand même le visiter. Kasi ake kotala ye. Dans sa maison. Na ndako na La ye. belle-mère de Pierre. Ah, bokilo ya Et il Petelo. pria pour lui. Abondeli mpo na ye Et il fut guéri. mpe abikaki. Aussi fais-le. Yo mpe sala yango. Va rendre visite à ton voisin. Kende kotala ndeko na ye Va azobela. rendre visite à ton voisin. Kende kotala ndeko na Va azobela. rendre visite Kende à kotala l'un parmi nous. na moto moko kati na Prie biso. pour lui. Bondela mpo na ye. Mais il y a plusieurs qui rendent visite. Kasi ebele bazokende kotala bato. Une visite maudite. Ah, kotala oyo elakelama. Ça, il est allé rendre visite. Ake kotala moto. Mais au nom du pasteur, Kasi na kombo ya mosali na au nom Nzambe. de l'église, Na kombo ya au ecclesia. nom de Patrick, Na kombo ya au nom Patrick. de sa sœur, Na kombo ya De l'église même. Ya ecclesia. ake kotala dzo. Ah. Akuti pe dzo. Yes. Dzo asombele sucré. Ah. Babando solola. Ah. Babando solola. Yes. Ye Ah. abandi dzo oyebi. Hein? Oyebi Shadrach. Tika mwana mabe. Ndenge atelemaka na Shadrach muyibi. Ah, Ngai. Oyebi ke escroquaki nga. Ah ba escroquaki nga tika. Natikaka mwa mbongo moko boye alobi pesa nga nazongisa to nini na comprendre te ti sikoyo amela nde ngango. Amela nga la Ti lelo nini tout asilisi Shadrack Loposo akoti mbala moko sœur Bibiche akoti mbala moko sœur Yolande akoti mbala moko mais finalement ti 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 quel genre de visite? Lolenge nini ya kotala moto? Asisi kotonga sucre pe esili na sima asengi transport opesi ye ye wana bon tokutana kaka na eglise eh tokutana na eglise. Association des malfaiteurs. Ah, lisanga ya bato ya mabe. Des hypocrites. Ya bato ya bilongi mabe. Des fausses visites. Ah, ba visite ya mabe kotala ya mabe. Yesa moninga no changer lelo. Changer lelo. Visite bénie, c'est-à-dire tu rends visite à une personne. Ah, soki oke kotala moto. Tu lui prêches. Oyebi na koteya ye. Tu lui fortifies. Oyebi na ko na kolendisa ye. S'il a quelque assistant, tu lui donnes. Soki eza na eloko opesa ye. C'est ça les vraies visites. Yango wana nde kotala ya malamu. Si tu n'as rien, rends visite, prie pour lui. Soki oza na eloko te, kende tala ye mpe bondela mpo na ye. Et puis tu sors, tu pars. Teya mpe bima. Dieu te bénira. Nzambe akopambola yo. Loba amen bana Nzambe. Amen. Jacques chapitre 1er verset 26 à 27. Jacques 1er 26 27e. Comme ça mosusu na pesa na sima. Amen. Bien aimé, soki osali yango te eza difficile. Ça sera très difficile, bien aimé dans le Seigneur. Le livre de Jacques, chapitre 1er. Verset 26. Si quelqu'un croit être irréligieux, soki mutu azondima ke asambelaka, sans tenir sa langue en bride, soki abi kobatela lolemu na ye te, mais en trompant son cœur, mais azokosa motema na ye, la religion de cette vaine. Oyoki? Amen. Point mosusu yango wana ndeko. Nauti koloba, si tu veux que les bénédictions spirituelles quittent le monde spirituel au monde physique, tu dois protéger ta langue. Nauti koloba déjà, exemple napesi oyo. Eza deuxième point. Longwa na kotonga, longwa na biloba loba, biloba kotonga. Si tu vois une personne au sein de l'église, na kati na ecclesia, azali na makambo ya kotonga, yeba bien que esili. Amen. Tala bato wana bien ndeko. Bapambolamaka te. Amen. Soki apambolami, c'est une bénédiction éphémère. Eza lipamboli kaka ya Qui va ntango finir moke. demain ou après demain, Ekosila c'est tout. lobi to lobi wana Esili. esili mpe na ballon esili. Est-ce que vous comprenez? Amen. Yebisa moninga no, longwa na réseau ya kotonga. Longwa na réseau ya kotonga. Yebisa batela lolemo na yo. Batela lolemo na yo. Que Dieu te bénisse. Nzambe apambola yo. Yebisa que Dieu te bénisse. Nzambe apambola yo. Continue. Yoka. Koba. Troisième point. Ya misato lito na misato. La religion pure et sans tache. Kobondela oyo ya peto ezangi litono. Devant Dieu notre Père. Devant Papa Nzambe na biso. Consiste à visiter les orphelins. Ah. Oyoki, hein? Amen. Olobi osambelaka. Combien d'orphelins visitent? Aïe. J'ai des orphelins que je soutiens. Nazali na bana bitike oyo nga na Une sungaka. dizaine d'orphelins. Ah, bazali zomi. La nourriture, Kolia. les vêtements, Bilamba. les minervals, Ah, la kotanga na maladie bango. et tout. Bokono nyonso. Na charge na ngai. Nasengaka église, hein? Bientôt, il faut te solder ba trimestre ya suka. Amen. Fin de l'année. Bongo yo, o soutenaka. Si, oyebi ata bango. Soko soutenir elamba bana no balati balati, il y a Aïe. une personne en France, une maman en France, Eza na hein. moto na France. Elle était venue ici. Ayaki. Avec des colis, yoka ba Na ba colis colis. belé belé belé. Ah. Papa na yeli ba orphelin consort. Ngalo bon, avant de prendre, je dois voir d'abord. Fonatal. J'ouvre les colis. Bilamba bana na ye na poto. Ah. Balata balata. Monsieur Pasuka. Ah. Monsieur Tobuka, Enzuluka, na bimisi na biso, je ne peux, il n'y a rien à prendre ici. Yeah, Eh, kuzo eza awa, ba orphelin eza te. ngalo bi te mama. Ba orphelin ba fulu te. Ah. Oyo na ozwango te, eza Amen. mabe. Ken- Na bisi omoninga nazalaka orphelin. Amen. Pe na lelo Yesu adopta ngai, naza mwana Yesu. Amen. Mais nalingaka eloko te. Bana na yo na bona ne yo somela bango opesa bango bilamba kala. To obimisa mbongo opesa bango basombi bilamba sika. Bana na yo balati ti ba ekomi ya kobwaka yo ozwi mpona napesa ba orphelin. Oyo ekota te. Ngai nazwaka mbongo napesi boke somba bilamba. Amen. Ou bilamba ya bien nde nazwi yango. Yes. Et non oyo ya usé. Non, non, non. Je peux pas le faire. Na kosala yango te, na kozwa te. Zwa kabela ba orphelin mosusu. Eh papa oza makambo makasi yango, eza bongo biblique. Amen. Pour que Nzambe apambola yo. Soki te Amen. Nzambe abénir yo te. Yes. Oh nayoki kasi comme ça, na opesa ba orphelin mosusu nde na luka tour asimanga problème eza te. Banda akende ti lelo. Amen. Sikoyo, récemment, elle venait de m'appeler en disant, Papa, makambo etambola te, papa, nene, esimba te, papa ngai awa, ngabi. Ah, eso, obongisa na Nzambe. Ah, papa, nakobongisa. Ngabi, ok, merci beaucoup. Voilà des choses qui attirent la bénédiction. La vraie religion. Ah, La Bible dit ceci. Ah, Biblia ezoloba boye. Visitez les orphelins. Kotala bana bitike. Continue, Jonathan. C'est Kuba. pas fini. Osilisi te. Consiste à visiter les orphelins Hein? et les veuves dans leurs afflictions. Hey! Dans leurs afflictions, y compris les mamans veuves. Ah, basi oyo bakufela mibali. Et quoi? Et à se préserver des souillures du monde. À se préserver des souillures du monde. Ah, mpe ya komilengela. Tu es Na biloko toujours mabe ya souillé. mokili. Yes. Impur, rempli de péchés, Oza peto te, oza Calomniateur. otonisami na masumu. Oza moto otongaka kaka. pécheur. Oza Mais tu mosumu. viens prier Kasi pour ozoya que la kobondela. bénédiction quitte le monde Po ete spirituel au lipamboli monde physique. elongwa, eya Tala, boye. okosi. Ekoya te, luvumu. Ekoya te, ça ne viendra pas. Amen. Ah, parce que tu as l'argent. Po toza na mbongo. Tu penses que ton argent va acheter la vie éternelle. Okanisi ete mbongo no ekosomba bomoi ya Jamais seko tu te. resteras toujours malade. Okotikala kaka na Tu ne bokono. verras rien. Okomona Parce que eloko te. ton argent, c'est Po pour ete toi. mbongo no eza ya yo Pour tes femmes mpo na basi na yo et ainsi de suite pour mpe les mpo na bato musiciens. misusu. Et non pas pour Dieu. Eza mpo na Nzambe te. Si Dieu fait le bilan, Soki tu Nzambe as asali donné à bilan, Dieu combien? opesi Nzambe combien? Boni Combien tu as talo donné à nini Dieu? oyo opesi Nzambe? Combien tu as soutenu les pauvres, Osungi babola na Les combien? orphelins. Bana bitike. les veuves, Bato bakufela l'œuvre mibali. du Seigneur? Ah, mosala Mais na tu n'as Nzambe. rien fait. Osala eloko te. Zéro. Le malheur viendra. Ah, pasi ekoya. Et tu n'auras pas même les moyens de t'échapper. Mpe okozwa ata nzela te ya kokima. Voici le principe divin. Tala bamiango oyo Nzambe apesi. Tu dois être saint. Esengeli ozala Comme il mosantu. est écrit dans la Bible, dans la Ndenge parole du Seigneur, ekomama na maloba na dans le Nzambe. livre de 1 Pierre chapitre 1er verset 14 à 17. Na mokanda 1 Pierre chapitre Comme vous 1 êtes des enfants obéissants, lolenge toza soyez saints. ozala basantu. Comme moi-même je suis saint. Lokola ngai tata naza Soyez mosantu. saints dans toute votre conduite. Ozala basantu na etamboli na bino Regarde nyonso. bien ta conduite. Tala malamu etamboli na yo. Nasi na tala na prévenir ba sœur moko. Yes. On a koyoka swani na église, je les chasse de l'église. Nabengani kati na église. Parce que Bible ezoloba boye. La Bible dit ceci. Si quelqu'un a péché, Soki moto asumuki appelle, abenga parle avec la personne. aloba na moto J'ai yango. parlé avec eux. Nalobi Na bango. ba frère, na ba Yes. sœur. Ah. Ici, ce n'est pas le lieu de Awa se eza chamailler. esika ya koswanaka swanaka te Ou de commettre des bêtises ici. to ya kosala babétise awa. C'est l'église de Dieu. Eza église na Nzambe. Je les ai avertis. Nayebaki na kopesa bango ezali Jour avertissement. nakoyoka, Les jours où je vais entendre sans pitié, nakozanga mawa chasser de babimi. l'église. Vous comprenez, hein? Amen. Nayebi ke baza déjà saisi na yango. Amen. Là, nao blague te. Je ne blague pas. Parce qu'on doit quand même voir Christ à Esengeli travers tomona nous. Yesu kati na biso. Oyoki maman. Amen. C'est nous reflétons Christ Tozokolata Yesu kati na biso. dans notre comportement, Na ezaleli na biso. notre caractère. Na caractère na yo, na ezaleli Si na yo. quelqu'un te voit, il Soki voit que moto non, amoni yo, amoni yo te. cet homme prie. Moto oyo Non, abondelaka. cette femme prie. Te mwasi Non, oyo cette abondelaka. sœur craint le Non, Seigneur. ndeko Je dois abangaka prier Nzambe. pour lui. Nakobondela Combien de personnes vous les avez chassées de l'église à cause de votre boni comportement? yo okimisi na église yo na ntina ya ezaleli na yo. Et oyako Nzambe bénédiction longwa na molimo ya na nzoto. Ekoya Ekoya te. te. Tu vas commencer à pleurer, à pleurer, à pleurer, mais rien. Ekoya te. Tu vas gêner, prier, mais rien. Okokila okobondela ekoya te. Aujourd'hui, Lelo. que Dieu vous pardonne. Nzambe alimbisa Parce que bino. moi aussi, je vous ai Po pardonné. ete nga mpe nalimbisaki bino. J'avais prié pour eux. Nabondelaki mpo na bango. Je leur ai dit, Nayebisi bango. allez-y, Bokende. mais ne péchez plus. Kasi bosumuka susu te. Bobandela lisusu te. Yes. Bayebisi ngai, boyebi tobandela te. Ah. Ngai mpe nazotala, Ah. nazovérifie. Yes. Makambo engai akende mosika te kaka Amen. soki pa nayebisaka yo nini Ah. namonaka lisusu te. Yes. Tosala te tobimisi awa omoni ye tolaki ye na satana consort te kaka nabengi yo Amen. esili okei ndenge mpe bamosusu bakende boyebi bango te Yes. mwena ntango akomba eza te. Amen. Mais bato oyo toza na bango bayebi. Amen. Il y a d'autres personnes, je les avais chassées de l'église. Eza bato mosusu nabengani bango na ecclesia. Aomanke mama na misu na ngai. Ah. Oh. Aye kobunda na fiancé na ye liboso ya porte église. Ayi. Bauti na bitumba epa na bango ti liboso ya porte église ngabi eh eh nabi na yo. Ah. Na makambo na yo. Yes. Ah oui, lisusu te. Amen. Et ils sont partis. Bakei. Mais aujourd'hui, ils souffrent. Lelo bazonyokwama. Parce que ceux qui chassent l'église, ezalaka bien te. Ezalaka elemba mabe. Et l'homme Na mobali. et la femme souffrent Na aujourd'hui. mwasi bazonyokwama Dès lelo. qu'ils se sont séparés, Atako bakabwana. mais ils souffrent jusqu'à Kasi présent. bazonyokwama ti lelo. Mobali aola na mutuka Ah. ya bato. Babengaki ngai, bayebisi ngai. Mwasi esimbaka te. Amen. Azwaka mobali mosusu baboti we boti esimbi te bakabwana mobali. Jusqu'à présent, Ti lelo. elle souffre aussi. Azonyokwama pe. Yo kozala bongo te. Toi ne sois pas ainsi. Oyoki nga? Amen. Ah, c'est-à-dire elingi eloba ton comportement, ezaleli na yo c'est-à-dire doit refléter Christ Jésus. Esengeli elakisa ete Yesu aza kati na yo Pour avoir la bénédiction du mpona Seigneur. kozwa lipamboli Dieu na Nkolo. nous a promis. Nzambe alaka biso. Je réponds encore. Nazongeli lisusu. J'ai vu Namoni une colonne. Namoni efelo. J'ai vu la lune et l'étoile. Namoni sanza na monzoto. J'ai même dessiné Koyeba na dessiné yango. une colonne et au-dessus de la colonne, Na likolo il y ya a la colonne, lune et l'étoile. Pe namoni ezali sanza na monzoto. J'ai dit, mais Seigneur, c'est quoi? Eza nini? Quel signe? Eza elembo nini? Ça explique quoi? Elingi limbola nini? Lui-même m'a expliqué. Ye moko ayebi na kolimbola yango. Obi, votre bénédiction est prête. Lipamboli na bino. Je vais vous bénir. Nalingi na pambola bino. Tout le monde qui va respecter ce que moi je t'avais dit Moto nyonso akotosa oyo nga nayebisaki sera yo, béni. akopambwama. Loba amen. Amen. Et j'ai déjà disposé la bénédiction. Pe nayebi deja kotia C'est boye. prêt. Ezali emilengelami. Mais yo peut-être oza disposé pour na kozwa yango. Yes. Tika Nzambe apesa yo yango na pete. Amen. Tika Nzambe afungolela yo ba porte ya bikuke. Amen. Ozwa yango. Yes. Nzambe oza disposé yango. Ah. Ozwa yango. Amen. C'est la richesse. Ezali Parce bozo. que j'ai vu l'étoile. Po ete namoni Que ton mozoto. étoile brille. Ah, mon C'est Dieu, parce que Nzambe. j'ai vu la lune. Namoni La sanza. lune, c'est l'église Sanza même. ezali ecclesia Ici même. dans cette église, Ah, na ecclesia. tu es béni. Yo, pambola Même mi. vous qui me suivez de Ata loin. kola na nga na mosika. La lune, c'est l'église. Ah, eh, Comme sanza tu nous ezali suis maintenant, Ndenge ozolanda na biso. vous êtes bénis. Bopambolami. Et vos étoiles brillent. Pe minzoto na bino ezongenga. Vous êtes soutenus Bozali na- par la na- colonne. na- Or, la colonne, c'est la parole. Ezali maloba. La parole, c'est la Maloba vérité. ezali La solo. vérité, c'est Jésus. Solo ezali Yesu. Que Dieu vous bénisse. Nzambe apambola bino. Vous êtes les hommes les plus bénis du monde. Boza bato bopambola na Et les mokili oyo. femmes les plus bénies du monde. Basi bapambola na mokili oyo. Bino nde ba mama esengo. Ba Amen. papa ya malamu ya esengo nde bino. Amen. Parce que vous avez suivi ces messages. Pote Vous bolandi êtes yango. heureux. Boza bato na Oh esengo. Seigneur, Oh, Nkolo. j'ai transmis ce que tu m'avais Nayebi révélé. na kopesa oyo Il y ebisaki a nga. un point qui reste. Ezali litono na- Tokozango oyo prochainement. Yes. Aujourd'hui, comme je parle, Lelo nazoloba. Dieu vous visite. Nzambe amona bino. Vous aurez la facilité Bokozala na pete nyonso financière, ya kozwa misolo, matérielle, ya biloko. et ça va affecter le physique. Pe ekokota na nzoto. Nzambe abongisa même votre elongi. Amen. Elongi na ba baseka yo. Yes. Tu n'es Ah. pas beau. Oza Tu n'es pas belle. Oza kitoko Mais te. demain, Kasi lobi. balula yo. Amen. Nzoka azalaka nde Tu kitoko seras boye. envié. Amen. Yaka tala mbongo ebongisaka mutu. Yes, mbongo ezali nyuka. Nzambe pe abongisaka mutu. Amen. Nga ba debosela nga. Yes. Amen papa. Nakondaka mpenza ke natikali lokola 1. 1. So tali nga boye olongola elongi. 1. Obi oyo pe izungu. J'étais dénigré, rejeté 1. par tout Moto le monde. babwaka na bato nyonso. Mais aujourd'hui, Lelo. tout le monde m'envie. Hein. Moto nyonso azolula nga. Le bogard ya Jésus-Christ. Ah, yes. Loba amen bana Nzambe. Amen. Nani mokonzi? Yesu. Ah, papa santé, papa aspect. Ah, ah. Aspect à Jésus. Ya Yesu. C'est Jésus qui m'a donné. Yesu nde apesi ngai. Amen papa. Ce n'est pas une personne. Eza moto te. Que Dieu te donne une bonne Nzambe santé. apesa yo pe santé Et malamu. sois en bonne mine. Pe zala na En bonne santé, sois fort. nzoto malamu, zala Courageuse. makasi. Zala moto na nzoto. Même si tu étais malade, Ata ozalaki na tu as bokono. suivi le message. Olandi sango. Tu es guéri là où tu es. Obiki bisika ezwa bino. Que Dieu te visite. Nzambe amona Que yo. Dieu te bénisse. Nzambe apambola Que Dieu yo. te guérisse. Nzambe abikisa Au yo. nom de Jésus. Betela Yesu maboko bien. Elaka ya mwana Nzambe yebani te. Ah. Elaka ya mwana Nzambe yebani te. Yeye senjelela. Ndeko boya bopusana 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 bopusana. Avancez devant. Yelanga mai. Amenez-moi des Yelanga mai, yelanga mai nasala service yo mbala moko. Yes. Elaka ya mwana Nzambe yebani te. Elaka ya mwana Nzambe yebani te. Yeye senjelelaka. Yeye senjelelaka. Oh, nayembi elaka. Yesu. Elaka ya mwana Nzambe yebani te. Yeye senjelelaka. Yeye senjelelaka. Oh, pobi elaka. Elaka ya mwana Nzambe yebani te. Elaka ya mwana Nzambe yebani te. Yeye senjelelaka. Yeye senjelelaka. Oh, toyembi elaka. Elaka ya mwana Nzambe yebani te. Yesu. Elaka ya mwana Nzambe yebani te. Yeye senjelelaka. Yeye senjelelaka. Oh, mingi bakotikala awa na mokilo. Mingi bakotikala awa na mokilo. Yeye senjelelaka. Yeye senjelelaka. O banso elaka. Elaka ya mwana Nzambe eyebani te. Yesu. Elaka ya mwana Nzambe eyebani te. Yeye sejelelaka. Yeye sejelelaka. Esengo na biso nyonso tokomona papa. Esengo na biso nyonso tokomona Yesu. Yeye sejelelaka. Yeye sejele. O toyembi elaka. Elaka ya mwana Nzambe eyebani te. Elaka ya mwana Nzambe eyebani te. Yeye sejelelaka. Yeye sejelelaka. Bien-aimé, Bolingami. Ndenge otie makolo awa. Yes. Même ceux qui me suivent dehors, Ata bato bazalanga na tenez mosika. Vos bouteilles d'eau. Bosimba bamai na bino. Moi, je vais prier. Nga nalingi nabondelaka. Donne-moi l'eau. Bopesanga mai. Ndenge otelemi awa. Yes. Okangi miso na yo. Ferme tes Otie yeux. maboko likolo. Tu lèves tes deux mains. Ozosenga epai na Tu Nzambe. demandes à Dieu. Nzambe limbisa Dieu, ngai. pardonne-moi. Navisitaki baprisonnier te. J'ai pas visité Na les visitaki prisonniers. bamalade J'ai te. pas visité les Navisitaki malades. bato J'ai bakufisaki pas te, baorphelin na visité les bapauvre. orphelins et les pauvres. Mais lelo Mais aujourd'hui, nozwa décision je prends la décision liboso ya hôtel na yo devant ton na bando autel. osala yango. Je vais le faire. Seigneur, Kolo, limbisa nga. pardonne-moi. Lelo Aujourd'hui, salanga grâce fais-moi grâce namona loboko na que je yo. vois ta Au nom main. de Jésus, prions ensemble. Nakomona Yesu tobondeli alléluia. Banda kobondela epai na Nzambe. Singama wana Nzambe. Tenez vos bouteilles d'eau et je fais la Tosimba prière. mai na bino no- Vous qui na me suivez de loin, bino bolanda nga na mosika. Oh Seigneur, O Nkolo, tu es le seul espoir. ozali elikia se moko. Tu agis de loin comme de près. Osalaka mosika mpe pembeni. Regarde toutes les femmes qui me suivent. Tala bana basi nyonso bazolanda ngai. Regarde tous les papas, Seigneur. Tala batata nyonso bazolanda ngai. Tous les frères et sœurs. Bandeko mibali Agis mpe en basi, leur faveur. sala na faveur na bango. Seigneur, Kolo, manifeste-toi. mimonisa. Le premier miracle que tu avais opéré Bikama liboso osalaki dans la fête de Cana, na kati na fete ya Kana. dans Jean chapitre 2, verset 1 à 11. Dans Jean chapitre 2, le C'était verset à travers 11, de l'eau. ezalaki na nzela mai. Je prie maintenant. Nabondeli sikoyo. Seigneur, manifeste-toi. Kolo mimonisa. Que cet eau, Seigneur, Mai oyo soit couvert par le Saint-Esprit. elatisama Au nom de Jésus, na kombo na que Yesu. le miracle s'opère. Bikamwa esalama. Ceux qui vont l'utiliser, Baoyo bakosalela Vive le yango miracle. babika qu'ils soient bikamwa purifiés, bazala peto sanctifiés, bazala que cette eau devienne ton sang. Au nom de Jésus, il est des ouvertures. Au nom de Jésus-Christ, na kombo na Yesu. L'ouverture financière, Ah, bokofongwa ya mbongo matérielle, ya biloko physique, ya nzoto spirituelle. mpe ya molimo Et toutes les bonnes choses mpe biloko nyonso ya dans malamu le monde spirituel, na mokili ya Quitte molimo maintenant. elongwa sikoyo venir dans le monde physique. eya na mokili Au ya nom nzoto. de Jésus, Na kombo na nous Yesu sommes en train de prier. yango tosengi Nous mpe disons tobondeli. Amen. Amen. Sikoyo bino nde bosambela. Yes. Senga Nzambe visite nga. Yebisa Nzambe. Nga nazali kaka kosala service oyo na mai. Ah. E loboko na Nzambe ezala na bino. Et la main de Dieu sera sur toi. Bokomona makambo ekosalama na Et nzoto na vous bino. allez voir des choses qui vont faire. Parce que bondimi Parce que vous ya avez kosoutenir bapauvre. kosunga babola. C'est-à-dire bino bozoso bapauvreté. Amen. Bondimi ya korendre visite Tu as na bato na bahôpitaux, Amen. na baprison, Yes. kosoutenir bango. Amen. Kovisite et puis kosoutenir œuvre ya Nzambe Yes. na mosali na Nzambe. Amen. Vous verrez la main du Seigneur. Okomona loboko na Nkolo. Jésus. Yesu Zambalola eh. Yesu Zambalola eh. Yesu Zambalola eh. Yesu Zambalola bolingo na nga. Zambalola eh. Yesu Zambalola oh bolingo na nga eh. Yesu Zambalola eh. Yesu Zambalola nakimela wapi? Yesu Zambalola eh. Papa. Yesu Zambalola Yote bolingo na nga. Yesu Zambalola eh. Yesu Zambalola eh. Yesu Zambalola eh. Yesu Zambalola eh. Papa Zambalola eh. Yesu Zambalo yeba bolingo na nga. Yesu Zambalola eh. Yesu Zambalola nakimela wapi? Yesu Zambalola eh. Yesu Zambalola Yote makasi na nga. Yesu Zambalola eh. Yesu Zambalola Yote elikya na nga. Yesu Zambalola eh. Yesu Zambalola Yote bolingo na nga. Yesu Zambalola eh. Yesu Nzambalola Yesu Nzambalola Yesu Nzambalola Na ngai. Yesu Nzambalola Papa Nzambalola Pambolaka bana. Yesu Nzambalola Yesu Nzambalola Mokonzi na ngai. Yesu Nzambalola Yesu Nzambalola Papa na ngai. Yesu Nzambalola Yesu. Yesu Nzambalola Pesaka bambongo. Yesu Nzambalola Yesu Nzambalola Toleli mpe mingi. Yesu Nzambalola Yesu Nzambalola Papa na ngai. Yesu Nzambalola Yesu Nzambalola Yesu ya kokamwa. Yesu Nzambalola Yesu Nzambalola Bien aimé, otie makolo ya pamba te. Yes. Nzambe alola azwaka soin ya bana na ye. Amen. Nzambe oyo tozosalela azala na bomoi. Asungaka ye nde lisungi ezangaka te na ntango ya pasi. Yes. Ndenge kaka olandi message oyo. Alléluia. Nzambe mpe azozwa soin na yo. Amen. Lokola papa nyonso azwaka soin ya bana na ye. Yes. Yesu Nzambe alola e. Yesu Nzambe alola esengo na nga. Yesu Nzambe alola e. Yesu Nzambe alola Elikya na nga. Yesu Nzambe alola e. Yesu Nzambe alola Kondima na ngai. Yesu Nzambe alola e. Yesu Nzambe alola Bikisaka bana. Yesu Nzambe alola e. Yesu Nzambe alola Libala na nga. Yesu Nzambe alola e. Yesu Nzambe alola Libota na nga. Yesu Nzambe alola e. Yesu Nzambe alola Misala na nga. Yesu Nzambe alola e. Yesu Nzambe alola Voyage na nga. Yesu Nzambe alola e. Yesu Nzambe alola Oh Yesu. Alléluia. Ovisite bana. Et tu visites tes Ose enfants. manifeste kati na Tu bango. te manifestes. Baye bana yo Seigneur. Ils sont venus. Bazonga ndenge bayaki te. Ils ne rentrent pas de la façon. Ndenge otie makolo awa. Dès que tu as vu Quelque chose s'est passé na bino. Salamawa. Nzambe avisite bino. Dieu te visite. Na bino bato botelemi kuna. Vous qui. Na bo bazala liboso. Amen. Na bo ya gauche. Yes. Nzambe avisite bino. Que Dieu vous visite. Au nom de Jésus. Kombo na Yesu. Le consolateur des cœurs brisés. Mobondisa mitema etutisa. Azwa soin na bino. Qui prennent soin de vous. Lokola bozwi décision. Comme vous avez pris la décision Ya kotosa makambo oyo. d'obéir à ces choses. Boya na ye awa boya na ye. Amen. Lui. L'onction de Dieu. Et pourquoi Et agir kati na bino. Esala kati na bino. Eh Yesu. Alléluia. Yesu Nzambe alola e. Yesu Nzambe alola e. Yesu Nzambe alola e. Yesu Nzambe alola papa na ngai. Yesu Nzambe alola e. Yesu Nzambe alola Elikya na nga. Yesu Nzambe alola e. Yesu Nzambe alola Makasi na nga. Yesu Nzambe alola e. Yesu Nzambe alola Ekozi na nga. Yesu Nzambe alola e. Yesu Nzambe alola Nzambe alola ye. Yesu Nzambe alola ye. Yesu Nzambe alola ye. Yesu. Seigneur. Yes. Le Saint-Esprit, Molimo mosantu. manifeste-toi. Mimonisa. Touche tes enfants. Simba bana na yo. Guéris le Seigneur. Bikisa bango nkolo. Bénis le Seigneur. Pambola bango nkolo. Tu es le chef suprême. Oza mokonzi ya De tous les esprits. Ya milimo nyonso. Manifeste-toi, Seigneur. Sala nkolo. Pour que toutes nos bénédictions Ete bapambola na biso quittent nyonso. le monde spirituel Elongo na mokili ya au molimo. monde physique. Eya na mokili Au ya nom de nzoto. Jésus. Na kombo na Yesu. Oh Seigneur, merci. Nkolo Parce que matondi. tu vas agir Yokosala. au nom de Jésus-Christ. Na kombo na Yesu. Le Saint-Esprit, Molimo mosantu. comme tu es présent, Lengo zawa. manifeste-toi Mimonisa. au nom de Jésus-Christ. Na kombo na Yesu. Alléluia. Au nom de Jésus, Na même kombo si na tu Yesu. étais malade, Ata kozalaki na tu bokono. es guéri. Nzambe Au abikisi nom yo. de Jésus, Na kombo na nous Yesu. disons trois fois Amen. Amen. Amen, amen. Ah, merci beaucoup. Bozongi na place na bino. Yes. Hey, yes. Maintenant, yo simba offrande ko sceller prière oyo. Yes. Kenkolo makambo na yoki. Yes. Oyo ozopesa nga en tant que oint de Dieu. Amen. Ba papa na opambola nde mosali na yo. Yes. Comme ça yo pambola ngai. Amen. Nde yaka kopesa. Yes. Simba offrande d'église te, ça dépend na mbozwi na yo. Yaka nango opesi nga na loboko nga na déclarer yo na tiawa. Yes. Nzambe na nga a visité yo. Alléluia. Na bomoi na nga mitungisi esilangala o mpo yopesanga kimia na maso ekomelaka ngai yo osali ete kondima na ngai ekola nasila somo ya monene ya likambo yaya na ngai ye na ngai ye yaya na ngai ye yaya. Jésus. Na bomoi na nga mitungisi esilangala o mpo yopesanga kimia na maso ekomelaka ngai ye osali ete kondima na nga ekola nasila somo ya monene ya likambo ya na ngai ye ya na ngai ye ya na ngai ye. Nazana ya yaranga nabanga likambo somo ya monene ya ye eleki somo Goliate nyonso ata mbonge ekoya ye motema eningana te o somo ya monene ya ye eleki somo Goliate nyonso naza na yaya na ngai ye nabanga likambo te o somo ya monene ya ye eleki somo Goliate nyonso ata mbonge ekoya ye motema eningana te o somo ya monene ya ye eleki somo.